mwasi Afrika mwasi kitoko windo ya ngolo apakola kelo kote kote te chokote tala ele vandeli na ye aebi kobate landako mwasi makasi mwasi ya bwanya yonde mama Afrika aebi misala pekola manezaleli ya mama Afrika osala nyonso mama pona koma moto mama Afrika lele lele tongo pepo wana maboko mayo na yembeli yo mwasi ya lokumwe osala nyonso mama pona koma moto mama Afrika lele lele utupe moi na mokongo na yo na yembeli yo. Maman Kadiambo Jari. Vous avez numéro de téléphone net. Oui, ndako na yo. Kasi fali kuyondo odobete ko encore fala ko ko. Lakini motuna Kadiambo Jari te. Yongo bena tuni vous avez numéro de téléphone net. Kubara mwasi niko bati asombi yo. Au comprendre na bien privé na ye. Pour ça qui bien privé na été. Olingo luki pa na ngati. Kota la openda boyo. Vous avez même soni no nzito te point. Pona na bapinga sasi ya komema yango te. Olotika ngona baba, otika ngona ba concert, otika ngona ba ngana. Concert na kenda na tata na yo na mama na yo. Kasi, Concert na kenda na tata na yo mama na yo. Porta yo. Yo ko beta o fongo, o simba ngota te. Et puis na bien d'ailleurs que tu vois na pe correspondre ka te na couple ya Kadiambo Jari. Yo pe trop pepe. Ya miti na yo. Ezo na kola mona moko ya 90. Mobutu lobi le 24 avril 90 comprenez mon émotion. Catherine Nduzi Yombo mon témoin. Vous ne savez pas 90. On veut comprendre. So eta ke yo tata mo bimba boye. S'il vous plaît. O ko ma vie moi qui est boye. Moi mon cœur. Ko bikindo. Pour la ndina mo la Ngana boye. Nakina. Nous allons le ndako ezaka yo. Papa. Nana prière à 3 jours. Ah bon? Sec. Nazo lala la seto la se. Ba pour c'est pour la mobali nanga. Na bandoki nyoso tu ba oloka. Ndako to so na mobali nanga. Bo échouer. Tika pe molimo abondombati. Loko na bima. Loko kamati. Yo kenzi ngana bombe ka Kadiambo Jipamba. Yo na Blaise Mpongo. Mozalaka na yeli bala. Ngambo ko bala baguna ngai. Boy Blaise Mlobi Blaise Mpongo bijou de ramba. Oteki yo ndo teka bijou lokole ramba. Na boya ka yango. Yo mto boya ngana Blaise ngane na boya ka Blaise. Na ko yebisa Kadiambo. Yo yakatoka. Alors Katima, elle est passée na ngai. Comment on a mis? Masa on a panneau publicitaire. Batela ekela mu le passé na ye. Asimaka na 30 kenge. Asimaka na Laura. Motola na yo. Erizima tata na piaka Kadiambo Jikopie. Abala ngo ye bati yo à vendre. Le bon à la solde. O biso to baka isaka yo bobé. O sombi ripa 4000 oteki yango 350. O perdre 3650. Mobali lo kwa yo. Na préféré na kuva. Atoki ne kuva. Est-ce que masala ko traiter na yo? Na nini? Dimana bina biso. Dimana bina biso. Oh boni boeko. Te yo zo kwa bébé o motama ndengo na mama na yo te bapakora yo ngora te bapakora yo mafuta bébé te. Bapakora yo mafuta sapa bana mikeke. O ko bébé ko nzete ikemba et doit support. Mobali moko pena lokwa yo. Mobali azanga ta sasa. Yo même ça mangwana ko zo te sesa. Yo pena ngala bi mobali lokwa yo na bika ngai. Ata kutumbisi na mai. Ah mobali bako bima na ko matani ama. Yo te we mo Onzilaka ndoki e. Oningana ningana. Oningana ningana. Ato bakabiri. Ato fisi. Oyaka swate. Yo yaka hawa te. Baba dukani. Baba dukani. Baba robede mosinzo. On via couple oyo. Lamba awo na biyo. Et puis là mobile yo na gouvernement ya Mobutu asara te. Aleki yo. Le ti lobi. Ya azana na makolo. Mama. Yo we makolo. Très Mama koza. Yo so mona bosi actif.
na ngai na lobela yaka awa te na yebisi ya mai lo bangela salo mai na so été Bobina de babari na 86 batengene atoka ndio babetaka baraka kora yo ozala forme na kora nzete ya baobao na bwende ya pardon kende nonka pardon oh je batie nyama na komona nyama ko forme yete attention baza boete oyo akina hippopotame ay ay soki ya ye to expliquer makamo moi c'est mutambongo kabero 38 jours pardon keno kana ki moto ya zalo kora ripa kovadise mama poto esali mbura boni kende masusu makele banda kende kaka nani kama pardon lo kwa akoti na ndaku yo pe kende ka kokimi kota te ya mona ngali boso premier dans ces asaiko na 68 premier dans ces asaiko mona ngali okolisi ha nyama pamba pamba ba pien kaka te papa kende vraiment merci na ndenge bandaki bien comme tout comme la souka na biso o etikale comme l'hiver je suis compromis maintenant c'est tout le monde va nous contribuer toi nous participer na ba contribution esengaka to bongisa mon courant tout moi c'est pas botika ga charge pas il pas ça mon le bito kozala payer pas kozala raté le ce qui y a et dans biso pour motia malamu wana to comme on a signé ziki par exemple biso na lopango moko 5000 donc pour to kabola ndako moko ne tozali comme toi na 5 portes donc ndako moko na doit futa 1000 francs pour tout ça na so abi 2000 francs. En tout cas, tout peut savoir maman je charge belé t'es pas zapé moto. Donc c'est ça on m'a cassé la en tout cas. On a cinq cette fois-ci 5 yo ko betali bakuté. En tout cas on a 5 minutes. Merci beaucoup. Bon, nga naza vraiment na mingi ya ko bakisa te parce que oyo ekoki ko loba masi elobami. Nde kaka grand frère na biso a lobby. Donc bo apaiser nga moi mukie et ça l'a vraiment bien ma casse. Merci pour la compréhension. Ouais, nga lingai na bakawe. Bongo biso siko to amso balorate. To kendeke na biso. Ba cotisation to ndoko tiaka tiaka wane loko ba osomba ke tikala siko biso to sa ndenge. Biso ka foto tiaka. Ok, sila ya. Wana kengi la. papa natali nini ko ngala kengi Nala kuna. ngala kengi nani ngala kengi yo Semenu. Tika no mobile no kuna ndako mama ko bima. Chaque jour do ko bima na ko. Mwana dinisa te. Do so ne nkana bima. Bibi ka bom sana ba mabo. Do so ka zun kana ndako boy. 10 minutes donc ça pas même 30 minutes pour benga so. Donc ça lui comment on ndini. Obike amati. Nebite sabi mo me mission moderne. Le mobile la za bima na ye. Aye abimé ke yo za ndro bimate. Mais ko bima o fo ba na ke kenda wapi. Mais puis que son mobile na bimi c'est ka ki mama msala. Apa mama msala. Mama tika pardon mobile na ba mbonga. O commissaire ngai nani. Asaka mo epete. Pardon yo chazate mo chazate de vérité ça la bino passe. Poni tinga na sala ngabo sabina bima na bite na bima te po na obanga kade muji obeta ngama sasi bien obuka mama so mobile no application bima vana ndabo faut qu'on respecte azo mobile yawo nga so mobile nga boya en tout cas maman no vanda ya ona boningo na ngati yini yango yo chazate Pour me ngizani bien de pour la vérité te libala eza kokomi sa mutuko esclave na wa yo na esclave oui nga na bona obino ki na kuna za besoin na normalement fana kuta na pasteur quand on est pasteur on me connait za pena yo beti ma sur l'église nga sambela te mama OK ndeni nombali na bisoka ça bien nakuti etaki wa kibima kono la ni na berceau mama toi ça bien moki musaka danger eza bolingo mbesa lipi bolingo za lango bongo bino nde boko musuka baba bomi moka omoni yo pe mo fokitaka oza mobali moko aza bien et puis mon eke eza mobali mo baloba na yepi il faut quitter maman oza no bien ndako no bien na yebi koza kale ti eza ko envier te parce que ngamu naza marié naza kales na ndako na nga personne avec elle est ngomo na nga mais te mo za camarade na nga no linga ka abonner na yo omondi ka va na libala boy no linga yo pour va na libala oyi batanto de kisati oyi za ngolo mama ba jeune fille belé ba ote ba oyenga inga na baba loka biso boy musokutu sokuta telemia musono ko batine na koloba ozata na place ko kakolite mais ba otelenga na bazangi mibali
mais biso nzamba asali biso grâce apesi biso mwa mibali moko malamu balingi biso bazopesa biso kimia faut tolinga bango il faut toyeba kohonorer bango il faut toyeba kobercer bango parce que baza mibali na biso po yo na yebi yo bacomportement makala no chanza te jour wana de osalaki mo elomo na miso na na compagnie déjà que yo o chanza te eza bon papier Kamwanda on va pas tirer le téléphone de charge. Bon bah c'est mec qui n'a bu son coup bon bah ça c'est tangu na ye na monde batiri puta likona lobi aseke mutata kusukura mbara muku sikoyu mulimo muku yerbi natali mulimo siko tangu na moni nonga mobimba nena za na suki kaya likulu buda mo Seki asala makambo badaka natara yo natara kambal mibala pamba na muna yuza pembe lokola Samantha natare umbale bede mama Samantha naleki sirvira mabele papa ezali oza kindokiti osala biso nini na banzoto ntango otala biso ngakutulongolanga na makambo wana papa nalongolo nalupango nalongolaka moto ye natali kaka mbala me mokolo wana alingi natali boye asukuli nete mbala moko abimi namona vie kaka ye akotisi eloko moko boye kaka na bimi abandi okosala kobina abi nakangie na moko andi okosala kangi nani abandi obina natala kangai yo natala penza yende sikoyo te yenda zana matama sima bien natala papa natala kaka nayeba lupango mbimba biso nyonso soki nani aleki me na lupango mbimba na mibali nyonso moto aleki bato nyonso mpenza aza mobali ya solo eza papa Zakuyeba ndenge zabuina fenji mwawa fule likisu chino noir azakuya fule likisu azoya azakuya bongo ye to soloni na fule likisu lobi ayibisinga ite pourquoi ngaya yebisinga yipo na yebisa banganye oyo banganye ba déclarer oyo bazana mataji po banganye ba conteneur ese komi dina mataji yebisa bakende kuna bakende kusilisa après tango ya zakuya ale tuki ko déjeuner nganye ba conteneur wa ah bon c'est ça fule likisu azoya mais ce qui boye c'est qu'il faut na benga pas d'un petit yeba pasteur pas d'un petit moto na njambe faut pas d'un petit yeba pour le kula fule likisu azoya soko yebisi ngai marché wana tulingi to pesa pas d'un petit ele moko na zo raisonner tia José Kabengere sar de fait mosali na kolo na tia ekope mais na zo jwa moi frère danse omoni na kati wana nazana ko tsaka jipe otiaka jipe na kati na conteneur moko ya ngai eza ko na ya otiaki na jipe oyo na seli yango kato pona madame pona madame ikama madame na yo ngana sepelaka na ngolo system madame na yo aza lokola chauffeur ya kombi oyebi kombi ebimaka na mbula nini totika makambo wana
totika makambo wana tokende makambo ngai loko nazosepela nalingaki natia yo na bafere ndenge yo obendaka ngai na bafere nazovivre reke ya mitie yango oyo yo ntango oyaki na kati na kisasa ngai oyaki ntina moko na tibala 75 mpe biso na idps tointegre tibala na 82 toyambi ye na idps maboko kofungwama yo ndenge oriona oyambi ngai mpe na maboko kofungwama pourkui nakotia yo te nakotia yo soki marse yeri oyo oza koloba eza bongo oza komona neti moto ya Bruno talaka mosi na yo azalaka britel okali yo talaka yeri nsima omonyi lokola Bruno na regretaka na ndenge akomi na moma oyo na ngai Bruno akomi na ngai mosika ati yo mosika naza koloba Bruno kaka yo oza kuchaka lia mbuzi mosika Bruno akomi kotia mosika Bruno wana ye azorela libanga epai ya ngere kati ye aboka ye libanga Bruno lelo akomi kotia monoko pana n'importe quoi non c'est bien parce que vous avez premier ministre quand on a problème to maintenant kadia mbuzi auti wapi biso to yari baritina basulusi na yete sikoyuji oyo bibino baruba bwana kana mwa oyo biso tobengaka na mwa isuki moko boye mpona biso bamongo bangako isuki te biso soki ozwi eza ya yo motema lokunya eza te oyo ndenge azwa eza ya ye menaje ngai namoni nazokende mbangu te no yaka tumela ta mo eloko tudie après tubimi na kati na ndako na yo nakokota te papa ndire kokuta na ndako na yo te nasi na due indépendance na ndako na yo kala nakokokuta te tika biloko wana yaka na ndako tubandi tudie tumeli après tubimi oyebi koti na ndako yaka oyebi zila nayebisa yo mokolo mobutu azwaka décision na ye akende kozwa cour na ye na 56 na breda na Bruxelles wana grand karake kozwa cour ya miziki na kiba arapaka sereka koya na isima ngai nakokota na ndako na yo te mosi na yo azali wana tianga mosapela miso bosana je epuis nayeli mongane kobosana te mpona soki mbeli ebimi ezongaka pamba te mbala oyo soki ameki na ngai akozwa oyebi mokola filme ya yesu moto abimisaka mbeli mokonzi nalongola ye litoi moko pia alongoli litoi boye nayebi azaka mongala ezangaka ye kaka ndembi na pilipili na tomate ati yango bouillon tika biloko wana non nazorapa non nakokota ndeko na yo te yaka na ndako je kati buti nakokota te wana za mwasi na yo tokenda kobala na yo kutu ndo banda kuyebisa ngati bala mose mobimba apakola deyere apakola mekako nakokota na ndeko na yo te mekako nde yango esala ngana eri mobali ngana biso bangala domaine na biso eri produit mobali ya monga komona kingo nyonso edika normal trouve ça normal ngana kotia nini te nakokota te oyebaka vie na biso mystère première garagiste akotisa Cherokee na yolo papa ya balandu badu makambo tosali na papa ola kati ona mereposa mpe nakokota na ndako na yo te s'il vous plaît bonse yaka J'ai un message d'espoir pour toi qui pendant longtemps tu souffres du cancer. Les cancers n'est pas synonyme de la mort, mon frère, ma soeur. Tout est possible. N'abandonne pas. Ayez confiance en Dieu, car c'est lui qui m'a guéri de ces derniers. Il est autant capable de le faire aussi pour toi. Suis juste des traitements ou check-up. Tango tofandi, oh Yesukolo. Nakanisi lisusu mobutu tango atina no akamati ebembe ya franco ye 89 toke ko jongo na aéroport njiri. E yakaka na sabena nini na Sibezaï Sibezaï mutu yakine. Ojibe mbongo ezakisi kamongana bajore laka. Magi, balobi soto za na mbongo ezakina. ya mobili. Jambe kaka boss na kaka changa na komi yo. Yo komi ngai. Yes man. Au mon ambiance. Yo mo ça la ambiance. Ngai. Oyebi soki na komi le rolo yo. C'est l'ambiance. Non na papa, ça c'est $1000. Non capable. Oh jomone. Nani moi na pesa $993. Ya tigene na $7. $7 et puis $7 et tu vas papier m'soir. Oh ben la pesa pour les sacs d'ambiance. Bose.
oyebe lo nyinyo yo na dinga te kende na naso na zimbongo na zineti sika oyo ba $80,000 ba bandi na zero na 7 na 8 na kemitika jela mor tokomi na komanya siko tobani na la na mor sika oyo kimya soki toki kovanda sika oyo ambiance eza ya makasi c'est-à-dire Louis alukaka bitumba sika wana te zakomona siko Louis abandaki koluka bitumba na bosenisi mais lelo oyo akoli makasi tikana kejo libosala makambo nayo aneka eloko nani nakoma asalaka nakoma nani oya yolo oyo nani evoloko lai zoke eloko lai yoka peki nani mange zaka mbonge nani ateka patela komona banguna boke yaya na salam ele uzokamisa ngai nani ngona muri bana miasi te omoni batobala bakawa mbongo loba ngasana na mbongo na mbela atina mbela pepe na mayo gonde ni bien oya mokauki wana ndi ambia zo nazo titi naona vino nukutika kama maboko pamba maboko ngena kufa boite ngai Wendo abandi miziki na 56 adimbanga miziki na 97 akufika tanga zimbo yoka tanga zina na 97 aika muke na lingi yo so akubara yo so et puis bana tu va komaki atala te soki isifika ngore kaniboso na yi omoni avant aussi l'ambiance za kusenga olona mbongo ebandi kubota sasa nini tango mbongo ekomi kubota bana alika yango sikoyo ekomi kubota ya biso omoni ndaka na zambo nakuku dépenser par jour ata $1000 ekolobelanga eloko te mpo mbongo mosusu eza kobota maintenant yo oza kosala ambiance na mbongo eza kobota te na vie ya maraka boye ozoloba na biso nayebisa yo molu basala makambo bosoni yoka nayebisa yo nayebisa yo molu basala makambo bosoni nayebisa yo omoni esalaka nga mpasi nalingaka koma lokola ngai mpo nga mpe nazala na ekilibre kasi nokomaka lokola ngai te ngai siko nazalaka kodepansa yebike yo jimbongo nsima na biso koyebisa yango okalingaka tulo nakomolinga ndenge nini nakomolinga nga na nga bakunanga na biloko nanga o bato bazalaka kufi yo batiki lupango nga bokokunanga na nyonso bomatisi zelo ebombi lupango batuteleka wana nabi telema nasengi kiti nalobi telema nasengi kiti te nakoa bibale ekelamu beti mwa morangi na yo boye molibe koti na tour pikalu mwana ajo ya na malu ajo euti bakongo ezo ya kisi tokei kadiamushi tokei kolisa milupu nafusa lobi o musala musala oyo monike yo musala yosala yango oyo kosala banga noko na yo atelemia banga noko na yo atelemia bon wana ndenge yotelemi boye ndenge nalobi tokei eza te tokei oyokiti tokei kokadamushi kosala soni te ye moto yaki na bato awa omoni makambo ya kadebushi kadebushi abeti biso makambo oyo ntango tokei fete ya tuya muse na 2001 asala biso makambo oyo ndanaye yo nandaye yo noko ya mwasi nandaye ngai naza eloko ya kotika te soki naza eloko ya valere na nzoto eza pantalon soso natiki pantalon na mwa bretele ekomatisa yango to oza nango nde te wanango te bebe na ozala te kadiambu soki ozongisaka ndenge ozoyenga na pale na ntongo nazoka na ngai nazala ya motu na ngai ya bien nokende koresoudre problème wana to resoudre yango ndenge nini tomelaka na nsima na yo mais nokende koresoudre epa mamu noyebisa ye mamu aboyi unasala nini mbongo eza te
Mais je connais ça. Maman, boy, ça va. Yo, Kendena. Kendena, tout ça, vous serez là, maman. Tu sais, ça n'a pas si ndengwana. Tout ça, n'est pas côté. Bon, c'est yo, mais la cabine, yo, mon bali, mon nez, on m'a bonne balle, ça, il y a la pousse. Oui, Kendena. Bon, c'est. T'as pas signé en salon. On comme la cabre, bon, c'est ok, non. C'est ok. Kendena, vous avez Kendena, maman, yo, Kendena. Kendena, yo, mon tout ça, Kendena, maman. Donc, c'est que, bah, si, ma yo, quand on a plutôt à Zolobi. Ne pas nous dépasser jusqu'à quand? Bon, ce sont mes amis, vous avez là côté de la poste. C'est ok. Nana, mais mieux. Yo, le balcon, mais ma mon collabo. Mais c'est ok. Voilà les postes, n'a pas Soba mobali. Soba mbali wapi? Ocha toponela yo. Yo, ungamela kanye kenge. Yo meli yo mudi yo bien. Ata yo. Oui bien. Ata yo kufuta ndeni. Yo kama kuna sala sabla za Mungu. Kwanza kanisa la utotina ngana koma kuna be baba. Ngana somela sele. Yo mele mema temele langa. Natikinda mbela sele. Mutachimba ke hein. Yo biza combien? Tu compter hein? Yari compter 22. 10. Tonga na dia. Jimbo linabomela boyo swanga bole kipele na yo. Na utila ba caprice ba lembanga. Na lukota toilette pamba. C'est libre. Je peux vous interrompre un peu. Ça ne dérange pas. Papa, est-ce que vous en avez plutôt? Vous dites qu'il marche à Zamassi. Oui, je le sais. Tu trouves pas que c'est pas trop propre? Pour plutôt à nous. Et puis intellectuel surtout. Vous savez, bazar ou vous savez, n'a pas point. S'il y a un problème, s'il y a un souci, la maison est là. Na permis ta bango et puis na invitation na tchakabino mal à l'aise. Na invitation na les arabes, na pesa une permission à la s'il y a un problème, ou soit il y a un souci, venez, vous allez traiter ça ici dans la maison. Na va rien bon na mourir. Vous soignez et puis tu la gifles comme ça du coup. Non, nous ne sommes pas des filles de la basse classe quand même. Il faut bon arriver à se faire respecter avant que les autres respecter nous. Vous avez dit que ça n'honore pas. Je ne sais pas si vous comprenez un peu. C'est pas digne de vous. C'est pas ce que tu penses. Ah bon? En fait, je reconnais qu'on était là. On était là debout. Mais ça ne veut pas dire qu'on était en train de se chamailler. On causait juste entre les amis, c'est tout. Entre les amoureux, c'est tout en fait. Juste entre les amoureux, c'est tout. Ma soeur, excusez-moi, le jour de la c'est que je n'ai pas aimé, c'était toi. Famille a aimé la belle. On a sur le à se déplacer qui c'est pour cela que nous avons Bonjour, Régiti. Bonjour. Comment tu vas? Ouais, je vais bien. Bien compris, ça va. Non, Claudine a raté. Ah, ok. Mais tu t'aimais pas? Non, en fait, je suis pressé. Ah, vous sortez ensemble. Claudia! Yeah, ça va? Oui! Oh, tu as fini? Bientôt. Héritier est là, dépêche-toi. Vous comprenez? Donc, évidemment, c'est là, moi, et compréhension même. Ça, c'est bon. Non, elle avait déplacé. Je ne vais pas aimer ta carrière. C'est quoi cette histoire? Non, on va t'échanger. Ah. Tu sais bien que je n'aime pas des petites tissus comme ça. Et en plus, on va aller voir ma tante. C'est quoi ça? Enfin, elle est normale, c'est normal. Non, elle n'est pas normale comme ça. Je m'attends. Tu la connais pas. Claudia, va t'échanger. Tu mets les pantalons et t'as la tante. C'est ta belle famille, va t'échanger. Ma soeur, excusez, mais comme ça dérange pas. Non, la belle famille, c'est pas dit. Bon, en fait, c'est mon amour. Hein, voilà. Donc, ma tante, elle est tellement compliquée. Elle ne va pas accepter de la voir comme ça.
En fait, on rejoint dans la voiture. Claudie. Mais là-bas, non? Elle va te rejoindre. En fait, au revoir. Au revoir. Donc, Ayambi appelle après. Ayambi appelle, Azaïna Maï, Ayambi appelle directement déplacé. C'est ce que je n'ai pas aimé. Il fallait Ayambi appelle la mise sur la maille. Et c'est pour cela que mon ami sous moi. Non, je ne vais pas quitter. C'est juste une petite discussion. Hein, chérie? C'est ça. Donc voilà. Mon escouade, enfin vérité. Mais là, pourquoi tu me niais? Parce que moi j'étais dans la voiture avec Tridon. Tridon ne monte regarde ta petite soeur. Bref, c'est pas un problème. Mais dorénavant, s'il y a un souci, moi on fait dans mon anda. Les bandes les a vraiment pas trop propres. Et puis toi là, tu n'as rien à cacher à ton mec. S'il y a un appel, tu décroches devant nous. Ou saute sur le monde de tes gosses, ça va déranger. Parce que c'est un temps tu me déranger mon bon. Carrément, il y a un et c'est bon. Au lieu que ça, il y a un déplacement. Nous sommes qu'il y a un téléphone. Aujourd'hui, c'est comment on peut déranger les gens. Quand on peut téléphoner, vous êtes à l'aise. C'est pour qu'on ait téléphone problème. Comprends? Non, on a le but. Ces derniers temps, tu vas me déranger, c'est trop bon. Mon gars, des fois, si vous avez toqué dans la porte, on a un téléphone, on est au carrément. Et ça, comme il y a un loca. On est normal, c'est qu'à bouche. Donc, on considère que nous considérons ça prière. Donc, on a plus que nous avons prière. On l'a dit. Parce que nous avons prière, on a. Mais dis, tu vas dire à Baro, vous avez dit la vérité? Si nous avons préparé le dossier, nous sommes les Kakanakacha Baro. Tout ça, solo là, dernier tout ça. Moni refait à Zaudinga, Agoma, Bourgomès et Yangiringir. Tout ça, vous préparez. Quelle stratégie il faut tout à la base pour refaire le faille à Koutebissoa? Mais yo Koutebissot. Mais quand même, il faut attendre un peu de respect. Vous avez dit que tel misanga ina miswa pa camarade nanga. Oza mukola buzoba yo kadia mbuji. Ma ndefo important ça zo mona ngote. Fa pesa wana même taba oli ba pesa ngona yo. Oza tsina te kadia mbuji. Oza tsina te nzima. Ça va na tsina te. O tiki ndako kina ba posa ba dossier buzoba o dossier ya otande basi bazo bina to dossier ya nini. Okela na ba. Dossier nini nango? Pour nous connaître ça, nous autres maïens qui nous tournent, nous connaissons. On a zoba Kadiambouji. Kadiambouji. Est-ce que ça quand n'engwana? Le kamati le fani na bato, o kamati o komi na molimo mabe, o keina yo je indépendance, o tiki bato n'engwana. Na kana ki ko yeli suna ndako na yote. Pesa mbonga masanga na kende. Po moto ko futa zate, yo moto jwa kili kanisiwana. Pesa mbonga pela pesa ngapi mbonga masanga wewe wapi? O to mera kingana yo na ro wite. Hein? O to meri kuno tiki banani. Yo moto jwa kili kanisiwana. Tu vas me lever sur Bissat. Maintenant, bah hier aux oreilles pas moi c'est n'a. Chikoyo. A Chiki na le bino tout kende ndako. Toujours rien. Mais c'est même comme ça mascarade. Maman c'est là ko soyo. Maman ndape a ekolanda yo. On nous appelle pour ani. Nani commandant. C'est biloko yo na banda ko belanga moko. Mais dis ah nous kende ko futa pe. Nani afuta? A pe na mbongo te. Oninga bala yo na balanga. Balanga isi. Uma sanga o meli na munoko na meli masanga. Tia mo sape pe mo bali yo. Na ko tsapo na yo. Fifi ono ko twa sima lo mo. Meka de ni. Bose, oyo kuluka mbongo masanga nyo oyo ko manke. Pesa mbongo masanga. Tala mo siaza ko tia na kamera na mobali na yo ko fe. Keba. Kenga mbongo masanga. Keba wana to. Asa mbongo te. Ngana yeda kulala na ndako na yote. Oyebi bien na zana ndako. C'est bien. Bouge le masanga c'est combien? $30. $30. Mais $30 c'est bien. $30 yango bino nzangi pona ubimsango. To oseke yo motorisa. Ngone ngosandika yo motorisa kabisa. $30 te o pesa te. So o pesa pa na o pesa pa no $10 ba o pesa $20 ba mbale. Kasi siko nini? Oboni boy ko o mabali na ye. Ngande na vandi saki bango. Peba boy na bango. Peba boy ati. Ji, bose, c'est bien. Kendo ko yebisa mamwana masanga wana. Kadiambouji ko yokufuta. Papa masangisa kaningo te yo moko yebi ba entreprise ya mo système masanga ngera. Ngana yela kayo. Ça le basa na ngote kende kaka. Ana ngote. O ko pati ka sa ngote. Après yo, a fait sauter. Na pia avance. Après ça avance ni. Donc quand je peux bosser mbongo. Bet. Kadiambouji. Yo petit. Yo petit bosser mbongo. Kadiambouji petit bosser mbongo. Omoni yo le cause la pomme na bosser.
Non, il va pas nazara mobile na yo. Yo pesi bosse mbongo. Oyebi nazara mobile na yo. Nga na boyo pesa bosse mbongo. Oyebi ke nazara mobile na yo. Yo rappelé nga lelo ko za mobile na nga. Mais choko. Nga na yebi so pesa bosse mbongo. Comment tu vas vivre bolongo ya catch boy? Yo pesi bosse mbongo. Yaka ozo maska. Beti ngamba ta. Hein? Ekelam. Moni ndongo beti ngamba ta. Zakona ndongo beti ngamba ta. Non, on est là, non, on est là. Il faut bosser. Il faut bosser. Là, c'est ça. C'est possible. C'est ça. Ça sur un ok parce que Cardozo a expliqué moi ma réaction de ce en gros je l'ai vraiment bien fait quand on vit dans mon signe tu vois moi je suis marié mais dans un canal Cardozo mais comment on est dans un Cardozo parce qu'il y a un principe on a pas limite dans le salle tu vois certaines limites et certaines limites. Que je ne sois pas camarade noté, soit on a mis sur le bandé, tu vois, au perdre des kilos dans le Kinobay. Ce que le but est comme le non, et tu pars, c'est tout. Pour Chamaï, bon, c'est pas vraiment poli. Bon, très bien. Tu as bien dit que vous êtes mariés. Nous avons représenté ma mariée et vous avez eu pour alliance. Vous avez fait un marié. Pardon? Vous avez fait un marié. Nous sommes mariés. Mais, à chaque fois qu'on a rapporté à l'alliance. Pourquoi ça? Juste pour nous éviter. Genre la bêtise, il y a quelques jours. Mais pitié, il faut dans mon bali. C'est cool. Oui, nous avons deux. J'ai toujours été amoureux. Je suis du genre à bateau bazaka. À Kokaka. Kokabula Bodimoni na mutu moko te. Moni na kana moterme bébé. On appelle ça amour na bateau. Si na komi na niveau yo fa na Claudine. Et dit que na minute oyo à part ma femme à la maison, c'est avec Claudine que je partage mon amour. Si on commence à se permettre, moi si mon PC ba valeur, ba PC ba na PC responsabilité na ma. Obi eza ndenge na ngate ya pesa moi c'est responsabilité na ma. Même ma femme à la maison, moi c'est un gars qui a mes responsabilités dans mon soir. À un bureau, à créer des autres, à singler, pendant que je suis respecté au niveau de mon salaire. Menacer ma secrétaire, soi-disant, je suis ma secrétaire. Moi, si je suis pour faire quelque part, je dois être mis sur la you. Et fixé. Donc, au gros, quand les mots quelque part ont bougé comme tout le temps. Ce qui m'énerve, c'est quoi? À des fois, on a un téléphone, tu fais une chambre, non, on a la lit, il y a un téléphone, on a un salle. Ah, mais c'est magnifique. La plupart des choses en a qui m'ont. Donc, voilà, bonjour. Bonjour. Ça va bien. Robert. Non, tout sur la page. 20h. On va 46 heures. Ça va. Je te dis, au départ, déjà, Banda qui m'a vu. Comment te permet une femme ou faire les bandes ou tirer le téléphone à contrôler? Mais je viens de te dire que je suis tellement amoureux. Moi, te dire, les cas de mon million d'euros, awa, dossier, Canada, qu'on a c'est que ta femme à la maison souffre. Mais tu permets une fille comme ça, là, à son téléphone, à manipuler. Parce qu'au départ, au Banda qui m'a dit. Mais il y en a qui, si tu sois passé les bandes, ils ont pour te les différents. Mais quand je suis avec cette fille, tu ne sais pas ce qu'elle me fait. Je perds la tête, je me contrôle plus. Mais parce que vous êtes mal orienté. Moi, c'est les bandes, oui, c'est bien beaucoup. Je ne suis pas mauvais. Mais quand tu as laissé, elle était assise ma téléphone. Ma femme à la maison, téléphone, elle ne me même pas. Comment expliquer, moi, si elle est banda, à un bureau, moi, ma femme à la maison,
porte bureau nanga elle connaît même pas même carton nanga ça na bureau nanga été na bingue zanga na restaurant na kitchen juste tout mais pourquoi on se laisser faire comme ça voilà je suis quelqu'un d'amour chose grave tu as levé la vie non je sais pas si je suis quelqu'un d'amour non oui mbalo pana yeli na tout exinui oyo eloko asali mbalo mama nga na odiscute na ye bosi aye ke atiki mbongo kuna asombi masanga afuti mbongo te nayebisi kopesa bosi mbongo te obike ndenge ofrate nga liboso mama oke okosa nde liboko na poshe nsima apesi bosi mbongo yango bango basombaka masanga na mbango na bango te omoni biso ntango tozalaka kobimaka na Naomi Diamant Noir tozalaka oyo asombi tozalaka ezalaka tobandaka kobenga yango peke meke opeke te omeke te bameli mbongo na maboko ya mobali na yo mpona nini kasi mbala osibi mama nga mpana zongaka dia moto asombelanga lopango olobaki na ye nayebisi tasombela yo lopango ya moto ojonga nga ndi naza boye avana zonga fo lopango bongo étudia pitu la boussole azalaki na repa fa abenga jour na etimekelamu oza miso makasi yo oza mobala mona mpe ya maijane o asombeli na konte epi mama bino mwosa mongala oza ndeni oyo bamama ya kikolo balela bamama ya kabelo na kikolo na jando ya kikolo balela mama ya kuza mpe yo mobali yo lopango te ngai na kojonga bongo te paser babombo wana babombo wana otiaka aliaka yango ezolese bombo yo nsoto omolinga afukami bebongo sipolemba ata moko yonan ono ti yonan kebana yo azolenga ekele mobanga tikotima bongo asakana na yo te asakana na yo te lopango nebika dejo ozango bilo ya wana ye motayaka ye nde likambo aboya te yoya wana yakokaka te yakokaka te yo okomona obe omoni nziba aza na raison mibali oyo bafukamela basi na butu alelaka kaka na butu eritemva malelaka kaka na butu ezeniere njoko alelaka kaka na butu yango moni najolinga nayemba nde ezeniere njoko yangu na JP Nzembo. Oui, na JP Nzembo, on en a vraiment ensemble. Ok. J'ai déjà mis la table prête. Qu'est-ce que tu peux dire? Non, je ne dis pas faire. S'il te plaît. Mon frère. Nous en avons Claudine nous a demandé pendant 16 heures dans la carte de héritier. Claudine a Boumanga, Claudine a Boumanga. Claudine a son tortiringa. Na ibité Boulingo c'est l'homme qui Karangando. Pas ça, nous allons laisser Ngando. Non, honorable Claude qui Kabaki. Je veux me dire, on y va manger. Claudine a outil église. À Kendaki église, va pas dire. Mais je te dis non. Tu as une affaire à la maison. Ici, au Dara, oui, ici, là-bas, et au bureau, tout ça. Comment vous faites tout ça? que tu sais que tu joues à Kate. Que tu joues à la beauté. Des jours que tu vas courir, avant de prendre ces 2 jours au Kate. Mais bandé na kiti siko zoyate. Au benga pété, le nom va na téléphone à moi. Tant que na bakete na tika na ndako na rata appel rien. Bongo yandi. Yo baki va ya yo zonga na ndako na façon de lo pa. Même ça zolu kambongo pa on a 8 soit 0 ya. Patienter ka ozela ye. Si azala butu mingi ezala na yo mama ngai. Soki obi tika ka butu tika bien. Yo kende.
Bonjour maman. Tamana ina yake. Tamana ina oto no badoza. Boli njoto. Njoto mala. Kola bengi te. Merci. Bon papa maman. Papa bimi mo amoka wa lobita ke na bandare pa papi au Congo. Ake na maison kuna na bureau de santé bakuta na papi au Congo. Merci maman. Penja bajo benji ko bapisi yo penja bapisi yo basini bapisi yo kasi ojana lukani ya moto te mona mungala za kapisoka yo moninga yo ati ya mbuja ite mekolo otinda yake ndekutara yiri kama yaza na mubala tinda yake ndekusura na kadi ya mbuzi yo yebi bana basa kisaka bakoma ko beta ka batu kusinde ko saka batu turuni olingi balia yo na nkutuliko la banga boni ke ba yini tena nacho bana na moyo kutinda ka moninga pa mpana yote yo moko sokozana mposa kadi ya mbuzi lokolo monita jo ya te mikolo yo ndeka zaki kolanda ndaka yo ba jo ya te yo moko jo kula nzi ya mosi benga ye na funi alo se bebe se olobini otinda bimu tukakise na mbe ngana kalo kakise sipo otika na sama mali mosta bongo biso toyeba kita koza mikolo buke boy toyeba kita ya ko kola motema ta renga kana yo boy kolenga ka bali ekia mona ngai mpa zo ya te kutinda yete na buli kambo sister kana la bimina akei mwasi ya na yo za kuna mwasi ya masasi ndio ngai masasi za vaina ndako za kumona na te aluvia kenda ukota dibala soki wapi savo ngai na vandi za kuyibisa bino soki lu vandi bino likubuma ngai noki mbona na buti bana mbona bana basadi sakanti na bino nza kuyiba te di kambu nini na kusala na bino na kuluba te savo na kufa mbona bino kadia kambu nini masasi sa kuluka kanti ba lubi akenda kukota soki ki mbela nini kuna na ndako ya basi Sigombye wewe sika. Kanti simiki na yo avandi ye mutu ayibisinga tusa okenda. Wana bokende bino mama na otikala. Tikala nganda. Biso to keina. Tawo na kuzunga ndito kuyiba ndenge tukusa. D'accord. Sama. ya masasi penze autika libala kaki kota libala pesi musuka boye vraiment kinya wazo landa pa mwasi wana Eta, ngane ngaki. Nzambe, mkiyo ezampase ikambo mosusu yo kokanela te likambo ejo kende boye kasi njoka likambo ye ndenge mosusu. Yo jo mona makambo oyo jo le kaka awa ya ndeko na yo ekela na moto na ye kadia mbuzi. Ekela mwazalaka te soka jonge awa okomona obe soka mokolo moko eleki nde ekoleka te kadia mbuzi aye awa. Mpe na jota na miso ya mokolo uta aye awa kadia mbuzi ajo ya te. Na ebite tope lokani na jui tope likambo nini ekoteli ye yango na ngite yo lokolo sola kana ye malamu. Sala te okende kuna na lelo tope mpokwa kuta na bofe na yompo yona ye bosola ka kitoko kutu na ye likambo nini oye banano oye zana tunduru ya motema na ye. Mama na ebite oyo nyonso so eza okoma boye eza bino ko abino bolinga tingana loba biso toboya ki kokota makambo na ye toboya ki kokota makambo boya ki kokota menga na yebi na logique libala ezalaka soki bomoni mwana na bino ya mwasi akangi biloko ye moko bazwaka ye bino bapara bokozwa ye boke kozongisa ye pa mobali boke koyeba problème nini nazo ya koke bino rapport ate ya mabe mais bino bokozwa boke kuna boke kokutana mobali ekoma oyo ya troisième fois akenda ye mobali alandaka ye deuxième fois mobali alande so troisième fois ye mobali alandaka te bino mpe botiki ya vandi okenda koluka ye te bien si nga nasololaka bien na beau frère
mais ngai te mutu fo na bongisaka nde libala na bango mwana ndeko no mwana mama kuluto nani big mama dangola Edwige Mavungu tant libala ne bazona ba problème na mbaye na si bino so sangana na mama kuluto ni boke kozongisa so ya mwana no kelamu kosala ngo te amoni ya ekelamu bongo boni yo odo tialo kwa moto mako te odo pisanga inde tor odo pisanga itor kopio eza likambo tango ya kata mususu likambo te yebana kate kasi ya jo vanda bongo mpona nini ajo vanda bongo mpona nini tamukolo wana sezi tata kibokolo abenga maijani boni bokilo na yo kadi ambuji nazongisa sezi tata nini naloba na yeni te mekolo tozane ekela mawa yebo bokilo ajo ya te atope ekela ma jonga wa mubale bazate na yanoli ye na bite azamara mu tata nanga ya jo mona na te yo tika makambo nano ya koloba kate mama yo boye tata yo boye kotianga ina tata kotia biso te kando akende kuna oyeba litina likambo ezanini ngala yoki na obeta tu na mona bof mais bino ndeza problème na bino oyeba ndeni mboko yuko akanje ba makambo bino nde batu bozana droit kozwa ekela moke kozongisa na libala obemba moko tujungisi mama te na yende so basaka on ndeli biso bato olakisa bino to bino babo olakisa biso ndenge nini anniversaire abatu na yango bwana ya pa jano binano abaki ako inviter biso to kende ti wana loba invitation président Mobimba c'est ça il y a une invitation tu as une invitation porte à Paul là oui après Ngami ndo nazaki ate nazaki na matadi ti nakende matadi mutu na nga moko alita mbenza abengisa ngai mpona mwa makambo boye nasali mwa mwana ndambo kuna oyo omoni nga mikolo mpenza nalekileki te c'est bien nani na présente ye problème eza te nayebi te oyo Delta Force c'est le grand frère ya ekela mwasho yazalaki na ndako grand frère na ye enchanté merci oyo c'est mwasi na ngai omoni vie ezalaka na avion te okende kosakana na vie non ezalaka na avion te naza motu oza komona c'est na banda kovanda natala ndeko na yo ndeko na yo ayebaki te eloko nini oyo ngai naza koluka ne azalaki na jama na maboko naza kosakana nango ye moko na néglige yango maintenant moi je ezosalaka de ambuja azalaki nyonso eyo ata mai naomela basikle oyo aza ndeko na yo namela monga mai amelaka mai te alo mzee nayaki epa bofre gadi ambuji nayaki otali mo masolo moko comme ça so na 600 na rappeler ok c'est bon oyelega biloko ya mataki te amemi butelo otata makema bof
ça attention maître. Wana tukitana ukitana sio ubage utalo tension. Ouais, il faut mettre attention. Eh, na senti que non mais les non tout cas pour tension. Ni quand dit ça c'est eh, na senti que attention. Kasi boyo bandi attention na moi ndé na go. On transpire. Mais oya to solo. Hein? Ça va que madame. Na tire na c'est pas tire. Na stade kuna soko bopoli dikambango ekomi yayo. Papa, attention à au matin. Tout attention à au matin. Tout hôpital na au frère Kanyamouchi. Il n'a pas attention à au matin. Voilà. Vous voulez bien voir moi? Oui, mon côté qui. Papa. Acompanhe que como na suka. Jangan dengar saya. Saya kan tension kami suka. Tension dia yang go tiada go na kasra. Makangio nini? Lo faci masih. Ah? Mama Africa, Mama Africa, moi c'est Africa, moi c'est Kitoko, windo ya ngolo, apakola ke no côté, côté de chocoté, dala ele vandeli na ye, aebi ko batela ndako, moi c'est makasi, moi c'est abwanya, yonde Mama Africa, aebi misala, pekola mbaneza ya Mama Africa.